MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Salut la famille, certains vous allez très bien, moi je vais bien. Les amis, par cette vidéo, naye ko beta mbela to pe ko alerter, ko conscientiser, ko conseiller, ko benda matoyi. Faites très attention à vous. Le dehors est risqué. Naloba na banda bato balanda ngai bayebi. Et na banda koloba ngo trop kala. Sur les réseaux sociaux, il y a des sorciers, il y a des envoyés du diable. Oyo baya mpona kocaptiver ba âme. Raison, cause, but. Ndele asalela réseaux sociaux, social media, ba Facebook wana omonaka, hein? Ba YouTube, so bolandeli, so boyoki batémoignage, so botuni, objectif ezalaka négative. C'est vrai, na nzela ya mabe malamu ebimaka mpe. Yango moni ya na bato oyo baza koutiliser réseaux sociaux en bien, mais raison, cause, but, objectif eza mpona kocaptiver ba âme. Je crois bato balanda témoignage ya Zuckerberg, mokolo Facebook. Ye mpe moto asomba WhatsApp, il paraîtrait. Bolanda témoignage ya jeune wana acréa yango. But, objectif eza mpona kodistraire bato, mpona kocaptiver ba âme, mpona koboma, mpona kosala mabe. Bref, nini, ndeko moko mobali akomeli ngai. C'était quand kobalanga? Je crois c'était la semaine passée, hein, parce que eleki mwa bajour. Bon, narépondaki mbala moko te, nayebisaki azela na kobenga ye. Ok, vu que nazalaka busy, et j'en profite mpona lobala bandeko nyonso bocontacta ngai. So okomeli ngai na TikTok, na répondre te, seke namoni te. Bamessage ekotaka tellement ebele, tellement ebele. Numéro na nga ya réseaux sociaux ezalaka nango même na bacommentaire. Bato ebele babengaka ngai, bacontactaka ngai na nzela nango. So okomeli ngai na numéro na nga, to obengi ngai, to otikeli ngai message, na répondre yo te, c'est que peut-être j'ai perdu de vue to ndenge ezalaka, parce que eza na bato ebele basilika. Misusu kutu na répondant, mais balinga kutu su koréagir te. Pourquoi? Mpo bamonaki no a moto lolendo. Nga na lolendo te, na mpe na ntina kosala lolendo te. Ok, voilà. Ndeko moko auta kopesa ngai message moko, azwaki vision mpona influenceuse moko awa ya monene. Je crois, si tout va bien, so nabosani te, nakolekisa yango semaine oyo ou bien dimanche. Apesanga message moko ya vision moko amonaki mpona Maria Ntumba, tellement capital, tellement important, tellement intéressant. Ntango nayoki yango, déjà ezali molai. Après fallaki navaquer na autre chose, j'ai oublié ya korépondre ye. Bon, certainement la sœur asilikaki. Naye korépondre, je crois, après une semaine, hein? Ouais, une semaine ou plus, mais elekaki 2 semaines te. Mais bon, ndeko aréagissa sauté, certainement elle était indignée, alimbisanga. Mais sinon c'est ça. Papa moko acontacte ngai, aza ya Brazzaville, Congo Braza. Nazelisaki ye, namoni yango ntina yango so message, alobi: "Mama, nga na okufa, nazokufa, ekozala malamu nasola na yo mpona okebisa bandeko misusu oyo baza mpe na réseaux sociaux, peut-être bakoki kokwea na libaku oyo nga nakwei na yango." Nini, na kokata lisolo na mokuse, eh? Ya na tata moko na YouTube, bato ebele bayebi ye, nayebi te so aza mpe na TikTok, certainement oui. Akombo na ye Papa Ngoma. Bon, na se réserve kotia photo na ye, mais photo na ezali, parce que bavideo na ye eza mpe na YouTube, bato ebele bayebi ye. Na se réserve kotia photo na ye. So bokoti na YouTube, omona bamessage na ye, baémission na ye. En fait, c'est un spiritualiste, hein? Nayebi te, bomoni bato mingi ya babokoko oyo balobelaka plus sur la spiritualité, mais rien à voir na christianisme to mpe bonzambe. Bon, c'est vrai, babenga yango en quelque sorte bonzambe, hein? Bino boyebi bato ya bokoko, bobiso nde babenga yango bobiso. Voilà. Baenseignement na ye eza plus oyo toyebi, bamambo ya bokoko balobelaka, la nature, parler sur les entités. Koyoka ye. It sounds good nde balobaka, ba anglais balobaka. Oyokake noir oloba makambo eza bien, c'est eza intéressant mpona connaissance et machin. Alors le frère alandaka ye, asepelaka na baenseignement na ye, asepelaka na makambo alobaka ye, okota en contact na ye. Tata nazala na Congo, mais akendaka mpe des fois Braza, et le frère aza, il est de Braza, et aye koyoka ke papa akendaka mpe des fois Braza, acontacte même bisik ndeko moko oyo bazalaka na ye. En fait, soki ake Braza, moto oyo akotoyaka, afréquentaka mingi, basolola mpe tout ça. Ye kosalaka tata na ye oke Braza, ndeko na biso ake mona ye. Ntango ndeko na biso ake komona ye: "Ah, boni papa? En tout cas, nalandaka komona oyo, eza esengo." Tala nde bolandaka ngai. Namoni motu moko akomela nga, alobi: "Coach, mokolo oyaki, pardon, obengaka kaka na ya kopesa mbote." Asepelaka na ngai ndenge moko tata na bato balanda ye basepelaka na ye. Ntango ayemona tata wana, bafandi na salon, babandi osolola. Tata na tuni, ayebisi tata na, alobi: "Boso na yo komona yo eza parce que bo étant jeune na baréalité ya bavie yango ya baAfrique, toli te, mais kos'en sortir ya facile te par rapport ya ndenge odéveloppaka makambo na yo. Nayebi kokoki mpe kosunga nga na bandenge moko boye." Ayebisi: "Ah ok, d'accord." Ayebisi ye: "Pesanga quelques minutes." Tata nakoti na chambre wana. Ndenge ndeko wana azoexpliquer nga, ye moko kutu apesanga permission, alobi nanga: "Coach, enregistre conversation yanga na yo." Na enregistrement, mais dommage ke eza na telefone oyo nasimbi, parce que nga nde tosololaki na telefone oyo. Tosololi, pardon, tata wana akoti na chambre, ayebisi: "Epesanga quelques minutes." Ndeko wana avandi, alobi na nga: "Grande dame, nayoki voix ya mama na biso akufa, nayoki alobi na ngai: 'Quitte.'" Donc mama ayebisi nga nalongwa, nabima. Ah, j'ai trouvé ça bizarre, je me suis dit: certainement eloko mwa malamu te ce que ezosalema. Abi bon, nazela suta mosusu deuxième fois ngo, oloba su mbala mibale bongo nabima. Ah, Nzambe, le diable est rusé. Du coup tata nabimi. Ntango tata nabimi, naki très rapide, ayebisi: "Epesa loboko." Ye mpe atendre loboko. Ntango atendre loboko, le monsieur abandi kobenda ye, azobenda. Sikoyo ebendeli wana neti baobimisa ye eloko na nzoto. Boyebi babato basalaka bapratique wana ya ndenge seba ndosalaka, seba ndosalaka babiloko wana. Voilà, tata na bandi obenda ye, seba kufa. Sikoyo boyebi seba wana obetaka baplonge na kata mabulu ya mai. Abendi, abendi, abendi. Alobi: "Coach, j'ai senti nde baobendanga eloko na kati ya nzoto na maboko, e nayoki ke eloko ebendani." Et du coup, et après, ndenge ezalaka kaka mwa na cadre fair play, apesi tata wana un petit rien, soki 10 000 francs CFA. Voilà, amela coca. Alobi, azongi ndako, alobi: "Premier jour nalalaki bien, mais deuxième jour naomolota naosangisa nzoto na bana." Alobi: "Naloti na mimoni na kati ya se ya mai, na mimoni na kati ya se ya mai, naosangisa nzoto na basi, de basirène quoi. Et du coup, en faisant l'amour, na éjaculé, nasutuki na pongi, namoni mpe ke non, na éjaculé." Abi esalenga kobanga. Mbala liboso nalotaka nanga bandoto oyo te. Abi econtinue, elobi nango econtinue bongo, et j'étais obligé nabenga tata wana, nayebisi: "Papa, banda tokutana, nga nayaki mpona luka solution, mais bizarrement ta bandoto nango olota." Le monsieur akomomenacer les garçons. Ah, mais nga nayaki naluka solution, malheureusement namoni bamakambo ese bascule na ndenge ya bien te. Sikoyo naobenga yo, komi omenacer ngai. Tata nayebisi: "So olingo mona kanda ya dragon rouge, continue." Esuki wana te. Banda babenda ye maboko, bandeko, maboko ya ndeko ekoma kosala pasi ya kosakana te. Abi nanga: "Coach, donc nako kotombola loboko natya boye na litama te. Mpo nasala mouvement to eloko moko na loboko na ngai, faut donc na réunir mes forces. Donc au fait, compliqué." Nayebi so omona ata mosala Nzambe moko tala. Abi nanga amonaka baprêtre basambela ye mpona ye, mais rien n'a marché. Amonaka mpe so mpe bapasteur moko, esimba te. Nayebisaki ye: bon, j'avais prié na mokuse, nasambelaki na ye e na orientaki ye, nayebisaki ye naozongela ye. E na ye na video oyo mpona aloba na bino: faites très attention. Okolanda moto na réseaux sociaux. Mais epesi yo nzela oke contacte ye te. Kolanda mpe moto nyonso ya moto kolanda te, libanda ya kati te. Ah, mabe na ngaka nde nalobaka mingi, mais naa na choix te. Na lelo mwa motuya nali naloba na suka awa. Bandeko, na oke très rapidement mpona conclure. Nauti obeta lisolo ya ndeko mobali moko acontactaki un monsieur, je sais pas nabenge nani, soki spiritualiste, soki nani, soki nini, bato balobela mambo baspirituel, spiritualité ya babokoko et autres. Alors ndeko ena omona ye parce que na baenseignement na ye asepelaka. Geste moko elekaki wana, atandaki tata na loboko, amesi abendi eloko na maboko, abendi maboko neti aobenda eloko. Du coup le frère asentir eloko ebendani na nzoto na ye. Azongi ndako, maboko moko osali mpasi, ama olota ba ma femme de nuit, mais basi ya butu continuellement. E soki aloti bongo, soki aloti ndenge aéjacule na ntango mpe azolamuka, azomona ndenge azoéjacule. Quelque, non, ezalaka 2 ans passé, pasteur moko abelelaka na bato bakololaka ye na réseau sociaux, alobi ya ndimaka na baphénomène mari femme de nuit te, baesprit incube succube existaka te, ezala malombo lokuta. Sikoyo papa moto azolotaka, azos'accoupler et puis du coup asécréter, obengango nini? Bon, bref, faux débat. Ndeko alotaki ase retrouve na se ya mai, e na se ya mai yango aosangisa nzoto na basi. Alors nzoto moko osali mpasi, maboko moko osali mpasi, kotombola loboko ekoma problème, c'est compliqué. Anolandaki na mwasi na ye na bana dovia. Ndeko ebaskile yango, abengai ngai. Nayebisaka bino, sur les réseaux il y a des sorciers. Nayebisi ye: Nzambe alingi yo mingi, oyaki moto ozala invité, mais Dieu t'a gardé. Nana batémoignage ebele ya bajeune ebele bacontacta bato na baréseaux sociaux, surtout baTikTok oyo. Ebele bana sa mabele, ebele bana sa mabele. Abengaki parce que amonaki baosala publicité kuna ke nobenga okóma na mbongo ebele, nobenga ozwa mibali ya mbongo, nobenga ceci cela. Tala, moto wana formule ya kobonga na mokili ya bato aza te, hein? Tala, même bapasteur oka bateyaka bien aimé Nzambe, Nzambe soki ozongisi bosali boye ngai. Soki otuni ye pasteur formule ya kobonga, mpo moto abonga akóma motu monene, formule eza nini? Akozala na réponse akopesa te. Akopesa baexplication no omoni pesaka dîme et puis après sambelaka et puis après. En fait, mama koloba na yo yango te kobongisa yo, ata osaleli yango, yango te moto kobongisa yo. Nayebi te so ocomprendre eloko, comprendre te encore yo. Nzambe, Bible ezoloba: la course n'est pas aux agiles, hein? Les agiles sont des coureurs. Humainement, naturellement, selon mokili, course baagile nde baganye yango. So oza agile te, oganye course te. Mais Bible ezoloba course eza mpona baagile te, ni la guerre aux vaillants. Na logique, faut oza vaillant pour gagner guerre, mais Bible ezoloba c'est pas ça. Ezala so nini? Ni la gloire aux intelligents. Attendez, ezala nini? Na suka yango balobi: mais tout dépend du temps et des circonstances. Yaya, kobonga, kokóma soki monene, soki nini, koréussir, kozala boye, kokende kozonga, ezala likambo ya circonstance na ya temps. Or Bible eloba nanga le maître de tout temps, de toutes circonstances, c'est Dieu. Ce qui veut dire kobonga edépendaka na Nzambe eno na bato. Nayebi te so ocomprendre. Maître circonstance na ya temps, eloko nini asalaka? Acréaka baopportunité na circonstance songolo, acréele opportunité. So oza souple osaisir. Epesi makambo ebandeli, après pouf, opafuki. C'est comme ça que ça se passe. Sikoyo mokotana mosusu, nga na elema mosusu, nakangi parenthèse. Bandeko, faites très attention. Sur les réseaux, il y a des sorciers. Omona moto yango azwa biso makambo ya mbongo ya kobonga, ye moko aza markentor, parce que ntango atinani ya bavideo ya tata na boyebi, bato ya babokoko déjà bazalaka forme bizarre, sale, tout noir, on dirait bapakola mafuta te, bazala bato moko ndenge. Abisinga mama otofungola temple mwa minene na Kini. Mikolo bajeune ebele bazokende, bavie ezokende kobeyeba. C'est comme ça. Donnez vos vies à Jésus, operdre eloko te. Na bandeli, pesa bomoi na Yesu, okoperdre eloko te. Kokende kolekisa ngonga te na baspiritualité ya compliqué. Nzambe aza na kati ya makambo wana te. Sali eza simple, koyindimela Yesu mpe koyamba Yesu, si simple. Etambola na ye. Bible ezoloba: la foi vient de ce qu'on entend. Mes frères et sœurs, nde eloko mpenza na ye na pusana ya koloba. Avant eloba ce qu'on entend vient de la parole de Dieu, elobi la foi vient de ce qu'on entend, ce qui veut dire makambo nyonso oyo moto ayokaka to bafungolelaka litoi ebotaka kondima. Sur ce, tu dois faire très attention. Ozoyoka nini? Opesaka nani litoi? Bapesaka litoi na moto nyonso te, bayokaka makambo nyonso te. Ebele akoza makambo ayoka, vie ebeba. Ebele akoza makambo ayoka, akufa kotasa mabele, parce que ekolamusa curiosité e opousse yo oluka ocomprendre nini ebombami na nsima makambo. Ndenge ndeko na biso azwamaki na motambu, c'est ça les ruses du diable. Dieu merci, Nzambe alingi ye mingi. Nayambisi ye Yesu et j'ai prié pour lui et je sais qu'il va témoigner. Nayebisaki yake na kosomba huile d'olive, abenga ngai. Jusque là, certainement il va me rappeler. Tata wana ayebisaki asomba 30 citron, anikaka na maboko. Nabosani koyebisa bino détail moko important. Non seulement maboko ekoma kosala ndeko wana mpasi, maboko nde ekoma kokauka. Omoni so moto olie fufu, fufu ekangami na maboko, soki ekauki nde maboko ya frère wana ekoma kosala chaque jour ezokauka, ezobimisa baposo. Cela veut dire quoi? Nzambe na mayele. Les mains symbolisent l'activité, ok? La Bible dit dans le livre d'Ecclésiaste: tout ce que ta main est, tout, hein? Tout ce que ta main, attendez, ah. Voilà, Ecclésiaste 9 10, Bible ezoloba: tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le, car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni science, ni sagesse et dans les séjours de mort où tu vas. On dit: tout ce que ta main trouve à faire, fais-le, hein? La main symbolise l'activité, ok? Pour moto abonga, pour moto azwa, il faut maboko. Sikoyo ye bazwi ye ya motuya, bakausi ye maboko. Yango omoni bato ebele so bameli to baescroquer, oyokaka problème te, maboko bakati nga te, parce que maboko nde motu esalaka activité mpona ozwa lifuti. Sikoyo bakausi ye maboko, bazwi ye ya motuya oyo esengeli ebongisa vie na ye. Le dehors est risqué, yaya. Nalobaka na bino, ezala bato bamibengaka bapasteur, baprophète, avokota contact na ye, bondela Nzambe. Ndeko moko apesa témoignage, alobi andosepela na pasteur moko ya réseaux sociaux. Ediko asali programme, abenga ye, aloti abengi pasteur wana. Pendant que le pasteur l'impose les mains, bamaboko misusu ebimi, bimi, bimi mipanzi, ezoétouffe ye. Yango omoni imposition ndenge eza tellement dangereux, bapesa moto epa moto nyonso te. En fait, nasoli na ndeko na ngai, nakie biso kaka, hein? Litoi bapesaka na moto nyonso te, makambo nyonso ya koloba te, ya koyoka te. E détail moko motuya mosusu eza: tata natekaka balivre, tala. Moto akosaka te. Nayoka mosali ya Nzambe moko, soi-disant mosali ya Nzambe moko: non, livre eza nango juste mpona kobakisa connaissance. Nga na ntanga nanga balivre, okotanga n'importe quel livre. Batanga livre nyonso te. Eya na bato bainitie bango na balivre ka po atanga ye livre, bainitie ye. Tangaka Bible, parce que livre nyonso ezalaka na esprit na nsima na yango. Je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé, et les pans de sa robe remplissaient le temple. Des séraphins s'étenaient au-dessus de lui et criaient l'un à l'autre, disaient: Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Dans les cieux des cieux, là où vivent les rois, il y a des créatures qui l'adorent et les louent. Dans les lieux célestes, là où règne mon roi, il y a des anges qui chantent jour et nuit sa gloire. Les 24 vieillards et les quatre êtres vivants, ensemble avec les anges, chantent ensemble en air. Ils ont reçu l'ordre d'adorer les rois, car il est l'unique et le seul vrai Dieu. Seigneur, reçois favorablement les paroles de ma bouche, car les portes furent ébranlées dans leur fondement par la voix qui retentissait, et la maison s'était remplie de fumée. Glorifie-toi. Dans les cieux, sur la terre, même sous la terre, toute langue confesse que Jésus est Seigneur, car il est élevé au-dessus de toutes choses, et son nom est au-dessus de tout nom, Jésus. Je m'avance devant toi, oh mon Dieu, mon roi, unissant ma voix avec ceux des anges, en jetant nos couronnes et des coupes pleines de parfums odoriférants, nous rendons gloire. Gloire, gloire à Jésus, notre roi. Gloire, ah, gloire. Chantons gloire à Jésus. Gloire, notre Seigneur. Gloire, plus haut des cieux. Il est bon d'annoncer les matins ta bonté. Voici mon sacrifice, la louange de ma bouche, les fruits de mes lèvres qui confessent ton nom en poussant des cris, car tes œuvres sont grandes. Mieux vaut un jour dans ta face que 1000 ailleurs, car tu es mon soleil, mon bouclier, ma tour forte. Tu me donnes la force du buffle, tu m'arroses d'une huile fraîche. Mon nez se plaît à contempler mes ennemis grâce à toi. Je prospère dans tes parvis, je porte des fruits, même dans ma vieillesse, plein. des sèves verdoyant. Comme le palmier, les justes croissent et s'élèvent comme les cèdres du Liban plantés dans les jardins de Dieu. Dieu des vengeances s'élève pour venger mes ennemis. Il mettra la fin à la malice de leurs œuvres, car il est le Tout-Puissant, l'Éternel des armées, El Shaddai, Adonai, El Elyon, Sabaoth.